Amen, amen. Amen, amen. Amen. Zambe apambola yo. Le komina ngonga na biso ya prière, ya protection divine. Tozoni ngato banda ko bondela elongo. Prière auto salaka ezali prière. Prière wana ekenda kabisika nyonso na ba obalanda kabiso. Prière wana epola kate. Okokola ndango lelo kokola ndango lobi. Nzambe oya walesa. Jésus Christ azakati akota la façon Nous avons prié à intervenir et à faire ma cambo. Amen, amen. Amen, amen. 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 Yango tuzoninga to bondela to tondi nzambe to bondela biso au nom de Jésus Christ nzambe to commission nzambe to sans oyo oza bolingo papa yom to sali ke biso to tellement bon son pese biso makasi pour que to roi na pa na yo yango to sosenga na présence na yo na molimo na yo eza la katika de biso eza ba onyo sa mazona de biso omi moni sa mazona sa mazona nzambe tene ne bat maso sofi tene bat maso bela nzambe pese biso makasi yango to so kuli Na mama madame oy, oso sans ono, na mama kitoko, mo kwa salite, oso ensemble de kam, oso mo koje mo koje. Merci de tout puissant, merci mo koje mo koje. Na commission oso savoli, oso ensemble, oso ensemble, oso ensemble. Na tonde onde gani? Yes, oso parfait la zotcha, na zot parfait la zotcha. Boye ba tesiko, enimi de la terre, voilà ba de football, enimi de terre, voilà ba de koloba, na pa na yo ensemble, oso ensemble. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Amen, amen. Amen, amen. Voilà ce que tu as dit, tu as dit, tu as parole pour na oyeba eloko nini oyo satan alinga ko sala na vie na yo pour oboya pe oyo ozo na kati ko vivre pour ozo na kati ko mona zambe apambola tozo senga na mosali ya zambe Freddy atange na biso mukanda ya Marc 4 abandi ngo na 39 tina 40 mais bino boko tanga de 40 et de na 4 obanda na 35 tina 40 Ok, nous lisons Marc chapitre 4 verset 39 à 40 nous lisons au nom de Jésus Amen S'étant réveillé, il menaça les vents et dit à la mer, « Silence, tais-toi !» Et les vents cessa, et il y eut un grand calme. Puis il leur dit, « Pourquoi avez-vous ainsi peur ? Comment n'avez-vous point de foi ?» Parole du Seigneur. Amen. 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 Ya kaki nazo ningana katisa amen tam na biso ezali ke nazo katisa nazo traverser amen tozo ninga to traverser amen amen ezala ki place nini yeso banaki ko sala yeso banaki ko te ya banaki ko loba pona lokumu na ye yeso sikobi ke te to longo na bord oyo to ke na mpanzi wana donc ezala ki na kati ya mai bazaki na kati ya bato biso bonke to katisa to longo bisika oyo to kende Er bazoni ngaba kende nde sikoyo makambo esale maka amen amen bazoni nalo bana mutu moko wazola nda biso kaka mukolo zoki decision ya oboya situation o ya oninga lesusu vi ote nde bisika ba problem eyaki nde bisika ba problem ezalaki voilà bakoti na kati ya bako bandi ko kende ko kende bazo kende okuti sikoyo yesu alambi alabi ke alala akena mo coin na ye atandi mus ache mo chifon alali Kolala lalaki batu bamoni mbonge siliki bamoni mupepe tombo ke babiki turbio moko ebeta ki mupanziwa turbio bandi kobeta maye bandi ko trame kaka maye bandi ko kota na kati ya batu bandi ko kota na kati ya batu po bakufa bamso bandi ko lenga bamso bazanga ki eloko ko sala babiki auto suki ama kambo ebebi ngai na stelimika au amen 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 Et ça, là, ma problème, ma situation, oh yo, aux autres décisions, il y a au banda au sal, il y a quelque au bon chômage, on y nous, on a travaillé à partir de l'année, on a eu un trouble, on a eu un final. Et ça, comme tu as dit que tu as une situation, oh yo, dans une situation de santé, oh, à partir de l'année, on a eu un hôpital, on a eu un malade, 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 on a eu un Amen. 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 Amen.
Parce que Jésus est à l'aise, tranquille. Amen. Attitude nini aux alakanango, un problème comme la caillou. Situation nini aux alakanango, elle est au cas moi nazobel. Yes, la mouki na kimino surtout, avec problème nini. Avec te awa yo lali, biso tomo déjà mon pepe siliki, tomo ni ma et tomboki, et comme on kote la kati, tozo ni na to koufa. La mouka. Amen. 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 Côté 50 ans, mais la 4. Amen. Côté 50 ans, mais la moussala. Côté 50 ans, mais la 4 famille. Amen. C'est bon. Ce qui bat, toi, la quand Jésus n'a 4 barque. Ce qui Jésus tire en gamboil. N'est-ce pas que c'est ton boga qui wana, ce qui est au bazar qui n'a pas été menacé, mais il est bien au côté de la 4 barque. Mais il va s'en aller. Amen. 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 Moi, je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus. Amen. Amen. Et Jésus a tellement a inquiétude. Je suis un peu plus a tellement à qui m'y a surtout. A tellement à ton bon cas. A lui que mon pépé tellement. Mon pépé kangi mounoko. Ma yo kanga mounoko. A qui m'y est côté de Sikawan. Batuba komaki. Amen. Na zolo bana mutu nyoso to za na kati ya kozoa. Mu pepe ya mabena vina ye. Lele mu pepe wane zo telema. Kaka ndemo zolo nda bise. Mu pepe wane zo telema. Eza le zala ki mai. Batuwa fami wa telema ki. Eza la ki situasyon nini. Lele ezo telema. Ezo telema. Ezo kanga muna. Lobe ezo kanga muna. Yo vent contraire. Yo vent contraire. Loba yo vent contraire. Yo vent contraire. Obeti na vina nga mingi. Obeti na vina nga mingi. Lele. Lelo, ozo kende. Ozo kende. Lelo, lelo, ozo tika la kimia. Ozo tika la kimia. Au nom de Jésus. Ah, au nom de Jésus Christ. Amen. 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 Yeso kitina bomba bisoko pone ni bozanga ki foi, pone ni bozanga ki foi. Tala mutoza na zambi. Ata premier comme lié. Oko ka motema ni zaka pio. O bani ba bengana na musala, bani ba revoke yo, ba signaki déjà, ba bebi si contrat na yo. Obi ke té Zambe yebi ponye zo salabu. So ko leza musala ngana otikal. So leza ke ngate azoli ngalongo nga kwati na musala mususu. Amen. Amen. Situation comme lio, o moni ke nzoto zo permettre le susu te o bando ko tambola. Babi ke ebimi si ba kiste. Ba kiste sali o ziba myom. Ba bebi si makilo na malade. O ba ke te na ningi na kufa, na ningi te ero zo benga. O zo ba ke allo papa. Bobonde la ponanga, ba ebi sina ke loko mozo bouger ao. E loko wana ezai loko pamba. Me yo declarer kaka na longo longo. Amen. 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 Bi sona bilo toza na fo moko. Amen. O ba ke loko mo muke, ba sala ki situation mo a. Me na lilo ba kaka, ere ko bimana ebi ke nzamba ko ko accompagner malo ba wana. Amen. Amen. Jésus a telemi, era a telemi, a mona ki mai tonda ki na kati ya batu. Batu ba pola ki deja tiko to ti na genou. To telemi to tala bango, ba bi ka te lelo ba okufu ono so ba kota na kati ya mai. Amen. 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 Wala mokonzi ya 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 mokili, akele ki mokili si akele ki mopepe. Alali na bango na ba yebite. Muto za kanene na kati nona, aza plus fort que oza sa mokili. Amen. Muto za na aza plus fort que oza sa mokili. Amen. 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 Et singaki mutu azala na nzambe po ata tempête ni nebeti ata mupepe ni nebeti mutu na kotele misango. Amen. Amen. Era kotele mo po bande bondele azo tele misango na moko homme intérieur mutu akate azo telema. Donc cela veut dire bisu to moni ke mupepe leki to ke kotele misango Yesu. Yesu telema. Amen. Amen. Yesu telema. Amen. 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 Yango to zoni ngato ke niko bondele sikolo mupepe ni ne telema la yo ba premier ni koti na ndaku na yo. Balobi ke mai longwa ki na mai e koti na kati ya barque e tondeke. Na ndako na ope ba premier ni ezali. Na vino yo ba premier ni ezali. Jésus Christ. Maladi ni oba tche yo. Biloko ni oba déclarer le corona yo. Tozo nga to tele misa ye. A o tele misa mpe pepe. A obi misa. Oba tche ki na nzoto na yo. Oba tche ki na vina yo. Oba tche ki na kati ya parcours na yo. Eza na musano a obi misa ngole lo. Toko tele misango pe, toko bimisa mai wana toko bwa kango. Amen. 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 Yango tozo ninga to kende, to bongisa na nzambe. Demo wana kota kipona nini?
esprit on est quand on a pour nani bah problème on est là tant que pour nani à partir péché moko oyo et quelqu'un comme ça là oui sanga qui va démon bah quoi ta place on va tenir comme il y a tous ceux qui ont tombé dans l'ensemble tous ceux qui ont été se repentir tous ceux qui sont ensemble tu vois qu'on sonne parce que le bico qu'on sonne Seigneur Jésus Christ pour qu'on sonne mais tu sais que au limbi sanga la péché on a sali au limbi sanga la masoum on a sali au quitte au milieu on est malavie nanga les lois nous ont été mis en pépin au sol on a décision il y a pas besoin de décision simple tous ceux qui ont tous ceux qui ont comme on est ensemble bisous tous ceux qui ont yo côté kuna au fou kami au bandit koé bis ensemble limbi sanga la zamona yo limbi Seigneur, la soninga, comme on a yo, et à l'école, ma combo nyoso. Amen. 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 Position. Oh, tu mama, Yesu a tu mama, Yesu a tu mama, abo moi na na, a tu mama, limbisa, oh, limbisa, Yesu limbisa yo, limbisa na ye, limbisa na Yesu, limbisa na, Yesu limbisa na ye, abo tema na yo, limbisa na, Yesu limbisa na. Aleluya, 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 alelu
Yaka,
Yaka, Yaka, Yawale Zokita, Yawale Zosimba, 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 Yawale Yamore Zokita, Yamore Zosimba, Yamore Zokita, Pisikosem, Ezosimba, Honoreches, Honoreches, Oliburanguya, Ekita, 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 Honore, Yaka, sua place, Yaka, Simba, Simba, oh yes, Amen. Ce que vous positionnez, nous que vous avez connecté ces zombies, contactez ces zombies entre vous et Zambé, entre vous et Jésus Christ. Et c'est le seul qui promène Zambé à l'Imbissal, Zambé à l'Okolomao, Zambé à visiter vous. Ce que vous avez dit, côté les mêmes, le tourbillon Nyonso, la tempête Nyonso, le vent Nyonso, où est côté qui n'a pas de télématine Moussala, où est le Kangabana, où est le Kangandakuna, où est le Télémélan, où est le Esprit Géa, Nébiké. Batwazaki na katia bark me bala musa ki Yesu ngapele lo na zola musa Yesu yo mupepe ozo kende yo mayo tomboka ki ozo tika la kimia ngai na zobika ngai na zozo musala ngai na zobala ngai na zo kende liboso au nom de Jésus Christ yango tozo kende kolele la zam Jésus bien aimé ezalaki na mwana mwasi oyo ezalaki na problème aboy ko tuna bato azu decision na foi na Abile lo na okene non Simba ekak. Eh Simba ki nzamba lo bike na ki force moko bi miketi na ngaya. Ki m'a touché. Abi ki m'a touché. Maladie ne silik et silaki. Le lo kotina katia histoire. Ma ki le katanaki. Nazo ni ngamutu moko ko Simba nzamba. Ozo ke ndoko Simba nzamba bi sai. Pourquoi kaka ngai? Pourquoi situation kaka nga? Pourquoi ma vabo zo telema? Pourquoi situation bona nda kunanga? Pourquoi situation bona kata entreprise nga? Pourquoi situation bona kata nda kunanga? Loba na zambe ni loba. Kende ko lele na zambe. Kende ko bondela. Yebi sa zambe. Na boy situation oyo. Na zo telema sayo. Na zo na musayo. Seko wa Simba ye. Simba ye. Choka ko kanga ye. Kanga ye. Kende ko bondela. Kende ko bisa sa. Na boy yebi oyo. Na boy situation oyo. Na boy bo problem oyo. Zambe ya ka. Zambe ya ka. Zambe ya ka. Masimba kio, masimba kio, yes masimba kio, e pa masimba kio, asa kile matula, yes osalaki, yes osalaki, yes osalaki, yes osalaki, oh, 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 ah, kena kabanda, kena kabanda, kena kabanda, kisu toso yendo, toso lolo, atake, oh, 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 Yahweh, Yahweh,
Amen.
Merci Jésus. Le bas, your problem. Your problem. Your problem. Your vin. Your vin. Your souffrance. Your souffrance. Your maladie. Your maladie. Au côté qui casse dans la vie. Au côté qui casse dans la vie. L'élo. L'élo. Yes, on s'attelle. Yes, on s'attelle. Yo zate. Yo zate. Au tigali kimia. Au tigali kimia. Au kangi munoko. Au kangi munoko. Your tempête. Your tempête. Jésus a kangi son munoko. Jésus a kangi son munoko. Souffrance est silly.
Papa Cécile, ma douleur est longue. Quand on contacte les hommes, c'est un homme, merci. Donc on a longue ma douleur, donc on a Seigneur, ça m'a servi, ça m'a mis en au nom de Jésus, ça m'a la commission, ça m'a les bonnes, ça m'a les effets, au nom de ma douleur, au nom de ma présence, au nom de ma situation, au nom de ma complication, et de la prévention, et le monde, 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 et le Simba biloko na bando bimisa bando bwaka. Simba bando bimisa bando bwaka.
Zamba Simba Yomoko. Au nom de Jésus-Christ. Zamba Yolesa Amimoni Sama. Au nom de Jésus-Christ. Abiki Solibela. Ozo Contra Nayo. Au nom de Jésus. Ozo Moussana Nayo. Au nom de Jésus. Na Bambolio. Au nom de Jésus. Na déclaré victoire. Au nom de Jésus. Na Makamio Nyonso. Au nom de Jésus. Mupepe Nyonso Betaki. Au nom de Jésus. Na Oye Kotegi Nandako. Na Kotegi Namusala. Na Oye Bandeo Sala. Poba Peso Mkandate Zamba Asal Deja Nyonso Tou. Au nom de Jésus-Christ. Yamba Miracle Nayo. Na Kombo Na Esprisso. Yamba Miracle Nayo. Yamba Solution Nayo. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Ah, Betele. Amen. Amen. Zambe apambola yo. Zambe apambola yo. Amen. Zambe apambola yo. Chaque fois considérer comme prière, chaque fois à la télé, pour nous causer la prière, pour nous bonder là, pour nous osangana, il longo na centre de réveil, où ya Kinshasa, ya papa wale sa zokam. Zambe wana azo sali lo makam. Zambe wana azo moni sama. Amen. Tous les pays sont programmés sur Bokolanda, biso na Katia Réveil TV, Bolandi biso na YouTube, ya Papa Walesa, na ebike bisika bozali, boza déjà na Katia na Esengo, ba obazali auto zali na aveni ni ya Bokango 205 na commune ya Barumbu na Bon Marché, bisika église na biso ezali, ba oyo tous les pays sa ba centre de réveil nyonso, bisika nyonso partout au monde, mote bisika bozali na ebike toza na bino elongo, zame wana a pambola bino, tous les kotika ba oyo nyonso tu balanda ki biso maboko nzambe nzambe wana asala bino to tikali kimia to zolanda libondeli ya mosali ya nzambe Freddy abondela pona bana na nzambe pona prière. Je reconnais Seigneur que la Bible dit que tu peux tout et que rien ne peut se poser à tes pensées. Seigneur, la Bible déclare tango telemi tu as menacé les vents. Seigneur, au lobby na mai et kanga munoko na yango. À cet instant même, je déclare, mi pepe nyonso e telemaki. Eza la moutou, moko amistala ki mou pepe na vie à moi na yo moko. Eza la moua, c'est mon bali. Nazo déclaré puissance soit na ekweya au nom de Jésus Christ. Au nom de Jésus Christ. Seigneur, laisse que ta bénédiction demeure dans la vie de tes enfants. Que ta bénédiction demeure dans la vie de ton peuple. Au nom puissant de Jésus Christ. Au nom puissant de Jésus Christ. Batou nyonso va dans la carte à protection à maquillage à Jésus Christ. Banguna ba mona yote. Bandoki ba mona yote. Batou nyonso ba lukarma bekome la yo. Ba échoué au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Ba koué na ba propre piège na bango. Zamba défendre yo. Zamba peso victoire. Gloire en zame couvrir yo. Na kombo na Jésus Christ. Amen. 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 Vous autres la ba numéro zanase. Boko koma souci na yo. Au lobby. Zambe asale lo nini. Sina ba reke tous ensemble. Tous ensemble la bino. Tous bonde la pona bino. Zambe apam la bino. Tous ensemble. Amen. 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 Charisme. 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 Charisme.